Breaking news, bah, Sango Congo, Nabanda Konabino avec le messager Proverbe 3030. Les messagers Proverbe 3030, Azali Bongo, pasteur de la diaspora, où il y a la Bino Sango Congo, où il y a la Rabino ba information, pe ate Rabino Sango Malamu, lokola nano boyokate. Alors, le lundi, bah, Sangonin Tozanango, et là, quand on a signalé Bino que na kananga carnage munene esalamaki vendredi oyo tikoleka ti sikoyo ezokontinue kosalama barwandais bakoti ebele bazokoextermine bandeko nyonso to oyo bazali basoda ya kamwina nsampo mpe bacreye bafaux soda mosusu ya kamwina nsampo oyo bazoboma bavrai bakamwina nsampo cestadire kabila toyebisaki bino ke na congo problème monene ezali kabila. Kabila, après le 19 décembre, a été président parce que c'est lui le plus grand problème dans le Congo. Kabila nde mutazo me makao, Kabila nde a un problème parce qu'il y a une mission, il y a qu'à exterminer les Congolais, il y a qu'à balkaniser Mboka, il y a qu'à Iba. Alors, nani azo aidé Kabila à évoluer, à continuer, dans la classe politique. Comment expliquer que Sami Badibanga azali premier ministre ou azo contrôler rien du tout, ayebi atamaka mon côté? Mais bazo nyata bandeko na ye bazo boma baluba bazo massacrer bango na ba Rwandais azo démissionner te azo beloko moko te na rassemblement pe IDPS eza parti ya monene oyo la plupart eza baluba na baluba bayebi bien makambo ozo leka na Congo mais bazo sala eloko moko te bato bazali bongo na kati ya distraction ya koluka ba poste oyo ti siko Kabila azo continuer ko binisa bino. Il faut comprendre que na semko na rassemblement bato wana nyonso baza ba aventurier baza ba collabo parce que accord ba signaki le 31 décembre ezo ba rassemblement à représenter premier ministre balobi te à représenter trois noms. Alors pourquoi na basango bazokoka ko imposer accord te et pas Kabila oyo azali bongo un criminel un bandit oyo azo continuer ko massacrer bato lisusu na kati ya Congo eloko moko malamu esalami ndenge Kabila abomi to enlever bato ya ONI esali bien côté na biso parce que Kabila c'est un bandit bazali groupe ba criminel bazali wana sokoza contre bango bako hésiter ko bomote yango na moni bato lokola ba ne mwana nsemi eza ba distraction nazomona bato bazotinda nga ba vidéo ne mwana nsemi azobela ne mwana nsemi azabo déjà soki ne mwana nsemi ali mwe na prison te akomona na ndako nete c'est-à-dire auta az esprit te auta likolo te c'est un aventurier oyo abomisi bakongo ebele mpe azojouer jeu ya Kabila soki ne mwana nsemi alingi kombo na ye ezonga na ndenge amimatisaki eloko ya liboso un esprit abelaka te eloko ya mibale un esprit akufaka te eloko ya misato un esprit akoki kozela te ndenge bakangaki ye babimise bakende tie ye na résidence surveillée ba Simon Kimbangu ba grand prêtre bazali kolimwa baza komona bango te alors soki ne mwana nsemi azalaki esprit mbasi abima na prison akomona na ndako lokola sala yango te nakolobaka so lisolo na ye te parce que c'est un aventurier oyo azojouer jeu ya Kabila epuis aza esprit te ezali soni mpona koyokaki oyo azobela oyo aza na médecin autaka soki États-Unis mais mutu aza esprit. Un esprit ne se soigne pas, un esprit ne tombe jamais malade, un esprit apparaît et disparaît. Ce qui a limé na prison te akomona na ndako na ye ba chantage nyonso bozosala ba publicité ya lokuta bozosala ndenge bozosalelaka Rwandais nani aventurier criminel ami de Rwandais oyo azojouer jeu ya ba Rwandais Moïse Katumbi qui azosomba ba masango kazopesa ba don to et tout bozofabriquer Moïse Katumbi so ezali mpona mbongo so ezali mpona presse mbasi akomi président ya Congo mais lokola amayele mokuse et puis aza na staff moko ya bato baza mayele mingi te yango bozokontinue kotanga komone parce que ce monsieur n'est pas un Congolais et ne peut pas devenir le prochain président du Congo soki peut-être asombi IDPS ou apesi bambongo etali bango mais sengeli oyebake Congo mobimba baza bato ya IDPS te tokotelemela ye ntina dernier énergie ce monsieur n'est pas Congolais il ne peut pas être Congolais. Pe lisusu ezali grave na niveau ya communauté internationale parce que bazali sur ce que Kabila abomi bato na bango
Omoni Kabila bomi plus de 18 millions de Congolais mutalobi le monté. Tala Kabila albomi des Sédois moko américain. Omoni mokilinde baloki ezali malamu asali eloko ya bien ndenga bomi bango siko bango mo baba ndolanda bayi bake mutu wana c'est un criminel o azo boma pona ba intérêt na ye. Yango moni ba vrai opposant tout ça na bango ezali ba Diomi Ndongala na ba Frank Diongo parce que bango ba telemi Kabila. Bani mwana nsemi ba o musu batikali wana nyonso tu baza ba aventurier un jour toko sambisaka bango pe toko kangaka bango tokende lisusu bomoni ba aventure bandi babandi o babengi réunion ya Semco ba arrangement personnel ebandi oyo bino bozobenga Béance oyo aza makango ya kamere bazosala nyonso tu bapesa so poste oyo ezalaki ya Tshisekedi nazoloba awa mwasi oyo Eva Bazaiba oyo azalaka makango ya kamere bomoni bien olie bakende na bakor bakontinue bazokontinue kosala batrouble baaventure mpe bomoni bino moko olenga nko ya RVC aye na nini na rencontre ya bakor na Semco azalaki bongo sécurisé na basoldat or mikolo uti kolekawa asalaki video alobi azobatama Kabila alinga boma ye me ye moko wana lisusu barwandais bapolisier ya Kabila bazokengela ye donc ezali mawa mingi na basango ya Congo na makambo oyo ezoleka kuna donc ezali mawa mingi Kabila apesi bana mura bagarde ye etant que président ya wenge ele batomboki parce que rassemblement eza kaka moko bato ebele balobi ngai bafutinga mbongo na rassemblement bafutinga mbongo na Félix bafutinga mbongo na Pierre Lumbi alors bozo comprendre te analyse makambo nazoloba ezo engagé nga soki na critiquer IDPS soki na critiquer Palu soki na critiquer rassemblement na critiquer Honoré Ngwanda oyo aliaka mbongo ya Kabila Chili ya wondo auti olobango et puis bomoni bino moko ke Kengo Adondo c'est un dernier tintin parce que yende aza superviseur ya ba M23 yango azosala ba discours ya lokuta pona kolalisa bato kolobake baza illégal soki ayebaki baza na légitimité te pona ni a démissionné te soki bayebi ke banyokoli peuple baa na nzala Kengo a proposé nini soki bolandi bien bomona Kengo na Ngwanda baza na même discours baloba trop baproposaka eloko moko te tout simplement parce que Ngwanda Honoré azali bonko moko ya bagent ya M23 oyo Kabila apesaka mbongo mpona kokabola komba mpe mpona kolalisa komba bino moko bomoni bien ke komba ezali ya kolala ya kodinda bakombatan mingi lelo oyo bazali kotia makelele esi basomba bango bakoma kozwa ba 1000 euros ba 2000 euros ba 3000 euros parce que baza na conscience te parce que bayebi eloko te mingi lelo ba Rex Kazadi baza na Kinshasa bayebisa bino baosala na Kinshasa mpo bakoma bagent ya ANR donc baza ebele oyo basombi oyo baza kotia makelele oyo basomba bazali ebele me oyo batikali ya moke toza na bango tosangana tokontinue totelema tobengana rwandais oyo tala ndenge azoboma na Congo ozali bongo na basango ya Congo alors basango ya Congo tozali awa Thierry ya wendo auti obimisa ba vérité makasi Moïse Katumbi Francis Kalombo Ngwanda bato wana nyonso tu bazali bato ya ba M23 bazo travailler pour na Kabila même ye moko Thierry ya wendo ndenge abandi ko travailler sikoyo na ba Kalombo na ba Moïse Katumbi bazali kaka bato oyo batrahi mboka parce que soki bazalaki ba vrai combattant baza ba nationaliste ndenge biso toza boye bakoki kopesa confiance na Moïse Katumbi te parce qu'aza congolais te c'est un aventurier oyo azo travailler pona ko sécuriser Kabila pe ko continuer ba biloko na bango vidéo oyo ya Kasai la police contredit Mende et publie la liste des noms des militaires FARDC oyo bazali ba criminels oyo bazoboma na Congo Mende asalaki ba vidéo boyebi ki alobaki ete eza ba montage ezalaki boye mais lelo balobi bakangi 7 personnes na mutu oyo apubliaki vidéo sikoyo Mende oyo tu alobaki ezali nini likoloba nini bamende bazomona biso ndiri bazoba na bango bakosaka biso mais sengeli yango bayebake le temps est révolu Kabila akozala sous président te Kabila kokufa Kabila ekosukele mabe mpe na bamende ekosukela bango mabe l'ancien président nigérien Obasanjo conseille à Kabila qui a une vie après avoir gouverné
alongwa na malembe parce que kobanga nini l'inconnu ekomema ye kaka na babuzoba. Donc eza mawa mingi lisusu, alors que le ministre avec la ministre Marie-Ange Mouchabekwa défendait les FARDC en disant qu'ils n'ont jamais connu commis aucun crime à Kananga. Mais pourquoi alors cette contradiction du régime? D'après le général Ponde, auditeur général de la FARDC, qui a tenu une conférence de presse le samedi 18 mars 2007, ils ont poursuivi notamment pour crimes de guerre par meurtre, crimes de guerre par mutilation, crimes de guerre par des traitements cruels, inhumains et dégradants, refus de dénonciation d'une infraction par la justice militaire. Donc, nani atindi bango, ezali Kabila mutatindaki bango, pour Kabila ashisaka ndengwana, lelo loko le yindeli bango, balingi siko balobake, bazo contrôler situation et pourtant, ezali bande ya ba criminel. Alors, Nangonga Oyo, à Kabila a préparé une guerre sanglante en RDC. Les armes achetées en Ukraine viennent d'arriver. Tout simplement pourquoi Kabila a sakana batunde mwana, ezali parce que a somba opposition nyonso, a sakana kana bango, alia kana bango amelaka na bango, pe bazo sala baje po baza na baposa ya bandako na bango. Na Chikapa, plusieurs policiers ont rejoint les camps de milices de Kamwina Sampou, où ils allaient gouverneur de la ville Moutazoum Sabiso. Ils allaient Samomalam, ceux qui, les policiers congolais, va rejoindre le groupe de Kamwina Sampou, Oyo, ministre y a intérêt à l'objet que va remettre corps ya Kamwina Sampou na badepte nae pour ba kundaye na ndenge basala ba cérémonie ya ancestraux pour na kundaye. Ils allaient une bonne chose. Parce que na mboka bandimaka pe ba respecter la culture na bango pe to féliciter ba soda o nyonso ba rejoindre groupe ya bato ya Kamwina Sampou. Alors na RDC 2 années plus tard, la fosse commune de Maluku reste un mystère. La fosse commune misato uti monana. Fosse commune mususo ya liboso salama na tingiting, ça fait 20 ans. Donc à 20 ans, il y a pouvoir, il y a AFDEL, babomi plus de 18 millions de Congolais, et fosse commune ya Maluku Oyo et salama na le 19 mars 2015 ti lelo tikala silence parce que ba politiciens na biso ba corrompu bazali bongo ata na souci ya peuple congolais. Alors la Conseil de sécurité de l'ONU invite le président de la CENCO. Tu éviter pour la nini Conseil de sécurité à l'ONU a invité président Senko et pourtant président Senko n'a rassemblement bazo subir dictat ya Kabila ou azali criminel baza na ba preuve que Kabila zo boma. Tu éviter pourquoi ti lelo bazo kanga été ezo sala mamini. Alors ba tindelinga message moko bino pe boza na ba message belé na ba site na bino na Facebook. Babi, veillez l'envoyer à tous vos contacts, c'est très important. Les Chinois ont commencé à produire des corned-beef en conserve avec leurs cadavres et les envoyer en Afrique. S'il vous plaît, restez à l'écart des corned-beef indépendamment de marques, de côtes, d'épiceries asiatiques en Afrique. Boye bisa bandeko na bino en Afrique, pe bino moko oyo boza na poto, bozali na diaspora un peu partout. Bozala pembeni na ba corned-beef te. Pe na ba épicerie asiatique te parce que ba komi ko boma bandeko na bango ko kata bango ko tinda bango na ba corned-beef na Afrique po bato ba kinolia esengeli bokeba na zana raisonnement moko Charles Budowski alobaki boye le problème avec ce monde c'est que les personnes intelligentes sont pleines de doutes tandis que les personnes stupides sont pleines de confiance kene na l'église. Omona ba stupide ndenge bazana ba confiance a kolanda bandoki donc omona ke bato baza intelligent lelo o na komba ba sombi bango pe na Congo bazo boma ba kasayen bazo lelo ko moko te ni les fameux premiers ministres ni bana kasai mususu bazo telemela ni makambo zo leka na Congo ni ko telemela makambo nyusu zo leka kuna za mami. RDC, pourquoi l'action de la MONUSCO a-t-elle été restreinte à Nganza?
J'ai dit, alors que les forces de sécurité congolaises menaient une opération contre les miliciens Kamouina Sampou, où il y a eu plus de 100 morts, que personne n'en parle. Dans la commune de Nganza à Kananga, les casques bleus avaient été empêchés de se rendre sur place, de déplacements restreints, alors que les habitants parlaient de plusieurs centaines de morts. Pour la mère Mende, les porte-parole du gouvernement, ça serait un mouvement donné du maire des autorités locales après la disparition de deux experts des États-Unis. Donc, bande konabiso ya Kananga, ba signalé biso que plus de 100 personnes bazaki sous massacrées et que Oni azaki musika, casque bleu azaki musika, moya poussa na pembeni et alakité. Alors, bozomona bino moko basangwa Kongo toza nango, ezali pasi komona makambo boye ele kaka au vu et au su ya bato nyonso surtout ezosala mawa mingi. Breaking news alelo tozosukisa yango na basango ya église awa na Angleterre, bato nyonso bayebi apôtre Gégé Ngandu oyo azalaki moko ya bapasteur oyo abimisi bapasteur nyonso tu ya baventurier oyo bomonaka na Angleterre. Biso toza bapasteur formé na Kinshasa, mais na Angleterre awa parrain to papa oyo abimisa bafaux bapasteur nyonso tu ezali bongo Gégé Ngandu ye abimisa baaventurier nyonso boyebi bakombo lelo. Mais monsieur Gégé Ngandu asalaki stroke e na ngonga oyo aza na home care na mwasi na ye na bandeko na ye na bapaster nyonso basundoli ye bakotike na home care, c'est-à-dire na hôpital esika oyo bazokengela ye. Mais na batelevizio awa na Londres, na bafacebook awa na batelevizio toza na bapaster bafaiseur de miracle babondelaka mpona bato, me mutu oyo ateyaka bango sango malamu, mutu oyo ateyaka bango nyonso tu totiki komona bango bakende kosala miracle te ni kokende rendre nani visite. Alors ete ya ba oyo nyonso tu Gégé azalaki awa abimisi baventure ebele ekoki kozala nzambe moto azobete mpona baventure asalaki ya kobimisa bafaux bapasteur oyo bazoransonaka bato oyo lelo mingi na kati na bango basimbikisi. Tala lelo nkosi akomi lelo kopesa bato bamouchoir ya bleu, moto moko azolobela yango te. Et pourtant na poto awa azwa mbongo ebele asalaki ke akosomba sale bakosala boekole bopito banini lelo babetaka so lisolo te. Azwa mbongo akotosomba balopango na Kinshasa na bakongo na Angola aransona bato baloba eloko moko te bavanda kimia. Tala lelo oyo ndenge ndeko oyo Gégé aza na hôpital lisusu na Londres. Bato deja misato bakufi bazokufa na bamort subite. Dernièrement bauti otindela nga foto ya ndeko na biso moko mwasi akufaki azali na nini avant napesa communiqué ya kombo ya ndeko akufaki. Pétition moko eza na bafacebook na bino: halte à l'impunité, l'injustice, l'inégalité et les violations des droits de l'homme en République démocratique du Congo. Signé yango ekozala malamu parce que Kabila mpona komeme na CPI il faut ba action ndenge bato bazofunda bato ebele ba pétition po tomema bato oyo batinda ye na Congo oyo bazoprotege ye po bakende komema ye mpe kokanga ye. Alors, à la 51e minute, reportage sur Congo, la guerre des minéraux, que les âmes sensibles s'abstiennent de regarder. Investigation, ndengenini na Congo bazo utiliser bana mike ya basi na mibali na ba minéraux pe ko boma bango ezo sala mawa mingi. Basango mususu tozoloba awa ezali que ndeko auta kokufa zana pesa bino kombo na ye parce que nazotala na moniteur awa naza na kombo na ye aza na Londres auti kokufa. Kombo na ye ezali zela nazoluka yango bolimbisi. Ndeko auti kokufa na Londres, ndeko ya mwasi auti kokufa. Eza mawa mingi bato ya Londres botalaka bavi na bino, surtout na Londres toyebi ke bato ebele bauta na Londres baleka par Nigeria. Na Nigeria bayibaki biloko ya bato balianga ndo yango lelo bazotelengana. Soki obimaka Nigeria omelaka mutu
ozwaka biloko ya bato ngongango ya koluka ozongisa parce que bato bazokufa ebele bamisusu bazokufa na maladi ya solo me bamisusu mpe ezali biloko basimbaki ezolanda bango. Bandeko lelo lisusu tokufeli ndeko oyo na nkombo ya tete akufi lelo na butu oyo kaka abeli te alalaki na ntongo bana bakota na chambre bakuti mama akufi. Nkombo eza ndeko tete mwasi kitoko akufi na chambre. Alors bino oyo boza na baproblème na bato bomeka kofuta bamasolo wana mpe bomeka koregle bacompte. Donc tolobaki ete na Congo toza na bahomme politique te. Na Congo toza beaucoup plus na baventurier bato baza nsima mbongo nsima baposte mais bazali bongo na susi ya mboka te. Po Congo eko ezonga malamu il faut Kabila tokanga ye to toboma ye bakengo wana na nakokaki kondimaka ekengo azali bongo moko ya ba M23. Or bakengo barubero ya bakamere bango nyonso to baza bato ba M23 bayaki kaka po bamasakre bakongolais me bazosala yango na aide ya bakongolais bango moko. Mpe lisusu olenga nkoi bakangaki soso na ye omoni elonga nkoi atambolaka na soso. Alors bata Kinshasa batimbelaki ke na njili eza na maître moko akufaka kombo na Chiwara. Chiwara po bakanga ye babomaka soso na ye. Alors bakendeki babomi soso elenga nkoi. Soso elenga nkoi akufi olenga nkoi akomi sikoyo exposé akomi kosenga ba pardon mais na kati ya masolo aza lisusu na place te. Lisusu awa ba Clinton mwasi na mobali baza très mourant parce que bazali bongo babetami parce que bango bato baya na COP oyo ba Rwandais babomaka na Congo bapiyaka na Congo et nzambe abeti bango baza na sida. Et Trump auti koloba que les Clinton sont mourants qu'ils aillent en enfer. Et que la bonne nouvelle soki bakufi mwasi na mobali parce que babomi kaka na Irak te babomi ba Kadhafi te babomi pe ba tu ya Afrique pamba te babomi mingi na Congo. Breaking news basanga Congo ya lendo ya lelo lendi ezalaki bongo avec Proverbe 30 tozala ini bato nyonso tu oyo bazo s'enregistrer na Front pour la libération totale du Congo tozala ini. Honoré Ngwanda le Terminator grand collabo azwa mbongo Kabila yango akoma beaucoup plus kosala ba vidéo ke koluka kolibérer mboka. Azalaka jamais libérateur pe azali jamais résistant. Soki azali résistant mbeto mona asali geste mais lokola salata ni résistance na pembeni na musika bo contacter sauter. Breaking news